kindo ki inconscient même okena mbikululu omono bimindo ki memu dazando kezanga balatio parce que ça incapable de défendre sorcellerie bino bozo kanisa nazo mona te nazo yokate silence na lati chati soki mwana ringa simba moto batika kali réaction spirituelle ya classement nature ya l'homme na bazana ngo tata pa moko kuna ba bomba bakangango bazubunda na makasi bakota kaka mezana ngo kindokezo nuire nature baza ba impoli ba indiscipliné mal encadré bata désordre c'est très grave tata bino bozo kanisa nazo mona te nazo yokate silence na lati chati soki mwana ringa simba moto batika kali donc pour essayer là famille pesa na mabonde oui na mabonde à respecter bango mabonde ya n'importe qui te à respecter bangonga à respecter bangonga et puis à tia maman mwelo la puis maman ya bana parce que en Afrique noire maman mwelo azana phase zwaka veut dire wana zoka Maria mama ya Yesu non kanisa nazo mona te nazo yokate silence na lati chati soki mwana ringa simba moto batika kali soki était nde biso na bino tokutanite soki était nde Jekapo Kimbangu TV zate soki était nde émission na bino bokolingaka mingi le plan de Dieu et ses œuvres ne existaka te émission na bino le plan de Dieu et ses œuvres tolobi ete toyekolaka bonzambe ya tata Simon Kimbangu mpe monene na ye soki tokokoma malamu bipai bino bozwami bopesa grand merci na équipe technique ya monene ya Jekapo Kimbangu TV na sima ya caméra ezali bon Kaiser Pro na réalisation toujours ya Kaiser Pro merci na directeur technique na biso directeur ya programme na biso pardon papa bienvenue di Fwana totombeli bolandi malamu na bandeko nyonso bolingaka biso toyebi ke boze belé topesi bino vraiment bambote un grand bonjour na papa Fatini Lemba na Istanbul kuna toyebi ke boze belé topesi bino mbote topesi mbote na papa Philippe Kalambote le grand baoba pe ya mwana mbote na mama Béatrice Lupekulu na ba téléspectateurs nyonso bolingaka biso émission na bino ya mwana mukolo molelo tozali bongo na invité na biso o bino bokolingaka mingi déjà boyebi tongo na lobi bongo basusu pe mbala liboso bokomona ye kasi sans plus tarder tokoyamba ye tokolobela nini tokolobela bongo sorcellerie inconscient de wana pambate ba auditrice mususu ba bengi ba lobito mekampe ko zongela sujet wande elongo na invité na biso mingi boyebi kasi mingi pemba la liboso sans plus tarder to koyamba e pote boko ko komona ye mote papa na biso mbote pour journaliste bonne santé madame na bi ke mingi de atang ba monio boye ba misusu ba comprendre malamu ko ezanani kasi mingi pemba la liboso ba kolanda yo kombo naona kombo nanga papa Mosengo Nkoi moto kati na batu papa Mosengo Nkoi moto kati na batu lelo to yambio lisusu na plateau na biso papa Mosengo question mokolo mo lelo eza beaucoup plus auditrice na biso batu bazongisi biso yango ben monsieur leki olobela ki likambo ya kindoki tolobela ki mi bondoki okende ko simba point moko ya sorcellerie inconscient. Et ça le lengenine. Bon, sorcellerie inconscient, ils en ont 3 volets. Voilà. Et ça sorcellerie. Sorcellerie, ils ont molimo mobimba. Nde ce que kotipa mutu babenyango azana sorcellerie. Mais aussi la réaction na kata corps wa mutu. Mutu azo koka ko comprendre ngo pete ki azando. Wana premier volet. Sorcellerie inconscient, il y a deuxième volet. Pour développer le premier volet, il y a deuxième. Ba pratique oyazui. Et je commence na kindoki. Mais il faut comprendre. Premier volet. Sorcellerie inconscient. Premier volet nango.
azosala baréaction ye moko mais azokoka kosaisir yango te ke ye moto asali parce que mpo na nini azokoka kocomprendre yango te azosala badéplacement mais ye moko corps na ye eza na duti nango oh, eske nga mpenza moto nasali to nga te tout court elingo loba aza na apprentissage sorcellerique de bazo apprendre ko former ye men nano atteindre te degré comme sorcier nde to benga yango sorcellerie inconscient mais na ba rêve na ye azo monango moko apumbwe moko azolia na batu moko ake wenze moko boye ba moni pe batu ba memaki ye moko ba yeko zongisa ye siko azokoka penza te eske eza nzambe to eza sorcellerie eza pena ba plusieurs sectes ya lelo forme wana ezali bazosala lolenge ya prière mais eza na kati ya inconscient ya bandimi dimundimi azo comprendre eske nazosambela te nazosambela te eza sorcellerie inconscient conséquence nango to forme nango na volet première tozali volet première okomona ye abandi ko changer ta mususu ke bandi sika suke ko yunduka ye santé ne ezo nuire santé pe ko lala na ye ezel suya babala malamu te comme tango azalaki nango te siko azomituna pe na bandeko bandoki oh mema kamuna zomuna ezaki ndoki to nzambe mudazo salelanga siko le oya za plus supérieur que ye oya za conscient à comprendre que bazo apprendre ye même na atteindre degré te ye mona seki ye mona yebisi ke kasi ezaki ndoki te ye a côté duty albité ezaki ndoki te ezama kama nzambe mais ye mudazo initié ye na oya mi yebela zeba keza commencer ma sorcellerie na bana mikeo komona libumuni vimbi balobi kibeka balobi eza na maladi mususu babengaka mbudi vediri balobi azana musuni ya kindoki na kati me bimi na misu te epesa signe ya sorcellerie me bandi kosala ba réaction na kati na ye pe la pamba kosila makila pamba parce que bango ba vie lu ndi bazo vivre na makila ezo silaka po ba charge aka po bango bazwaka siko bakotika ye libre tango akokoma conscient ko comprendre que ya solo na za sorcier mezwaka temps mosiku te kosala nango 40 de formation wana asali nango penza 40 umeli nango na kati ya bitumba wana na kati ya makambo ebele makambo kati ebele mazo kwa ko saisir opportunité te ka yeba za ndoki wana premier volet to développer na deuxième volet azana kati ya secte oyo lié na sorcellerie ye siko bake ko former ye mais ya kinlaki ndokite akinlaki makamba nzambe na forme bazo memela ye bazo ramener ye vers sorcellerie siko ba pesi ba pratique siko ye moko maniko mi pesa kindoki ye moko pour comme vers conscient soki amina ye esprit na ye ezo refuser ba itawana okomona lokala ko refuser parce que ça la cata sorcellerie inconscient wana tanto koma na développement nango to loba a refuser te lelo to sali a recevoir ngo ndenga zo sala incantation wana ezali za incantation sorcellerique marque za na cata conscience te mbarako kumikoti sa yemo na conscient siko ya bandi ko sala mwa ba pratique et sali mwa ba geste moko be songolo akamwe wana nini siko ba vie ba grand prêtre ba comprendre que abandiko kene maleme mettre ko saisir awa ndoko mona un jour oya ko sacrifier sang oya ko soutenir source na ye ya esprit oya bana ko invoquer mingi pour bana ko pumbwa to bana sala ba incantation ne place ko zo mot de passe ne ba longoli rideau véritable ya nzambe longaki ni yesu ka kotina kata trône o ba bengi sorcellerie mais ça kana kata inconscience parce que le vrai esprit na ye e ko no bunda moko ye bazasiko capable ce qu'on évoluer te ba esprit saint
bako racheter lokana na sacrifier azongi personne normale mais ça passe ce qui me vendent na kata makila parce que sorcellerie longo kate ce qui commis déjà na kata makila parce que ça connaissance ata mutazu délivrance c'est impossible donc tu balaksa biso délivrance c'est impossible longo kate ata na mwana ce que ba longoleki ndoki bakosi ba orienter pour comme maître na sorcellerie mais ba longolité tunganga nyonso kolongola yaki ndoki ya bakisaka aswani yango mais wana est-ce que na ndako ya nzambe la plupart mais tozolobela mingi bako bazana ba église pe nako bazali banda et lelo ba église ya sorcellerie inconsciente yango evande siège na kata Congo lelo ezali na mundele pe ezali ndi yango ezotungisa azo yemba bien azo bina bien bazo yebise ko za ndoki ya zo ndima te parce que dans la comité na mot de passe mazaka kwa mwana muke ayibi ko koma lettre te mazaka na maternelle ayibi ko le ba français asola pena ba bato bien le ba pema kama classe bien mais ce qui c'est comment ayibi te mais mukola ko comprendre ko koma pe asola ba français ndeye pas capable enseigner baninga ça va troisième volume Mélène troisième volume sorcellerie inconscient le troisième volume te peut exister plusieurs temps na moto ça comme évoluer ce que je yo c'est que nature na yo eza la forme le lenga kindoki c'est pour ça que mona ko la place ba sorcier ba za 70 yo ko lui évoluer ba koki ko pesa yo angote parce que trace ya entre sorcellerie na nzoto nezate yo zali naturel mais yelo ka za surnaturel et tanaye ça peut mortel yo za immortel sorcellerie ko kota yo et ko kota yo te quelque soit bazuba tungoli yango et pana yo c'est impossible parce que sorcellerie peut ça magalo lengeni papa sorcellerie peut ça magaboye tokoli asani moko yo nanga to liendunda mais parti wa yo to sali je to tiango mbisi siko ndunde komi na gu lokola ya nzombo to gu ya musuni moko boy siko yo siko lio silisi fait de faux ko tourne oh siko yo au Congo tout n'a pas bloqué mais ce que là pendant la nuit ba yego yebi so boy o mona ke nduna ninge shanja ko o nga kuna kama ke na tuna ah kasoli yake mutu o ngana yake mutu ngana yake mutu te ba réaction spirituelle bandi tango ko banda parce que évoluer malembe parce que tana yo ne ba e correspondaki na nature wana mais ce que tu ne correspondre te refus spirituel et sale maka bokomona batie ndunda yo komona kaka ndunda bango batie musuni ya mutu guna we ko zwaka ka ndunda o bango bazolia renversement salame na sani ye moka komoko lia mutu ni o yali yaki parce que ils ont innocent mais ce que saisir yo nature na yo na loi karma na dette karmique na yo correspondre na état ya corps na yo yango sorcellerie wana zuyo na ye bandeli inconscient posa initié ce qui initiation est collé au commis na 6e humanité ne place sur le diplôme de commis conscient yango komona mwasi bosubolal na ye bazue longi na ye bake finango papa moko songolo parce que trace na ye si musala ya marque wana bandaki mais évoluer te mais baninga na ye ba maître pour kuna guerre d'esprit za makasi ba plus fort ba dominer ba plus faible pour na sorcellerie désordre za makasi donc moto nyonso o bazwa ke longi na ese kaza na signe ya marque wana parce que na mwana nzambe bako kokate soki balingi ba meme longi ba ke de sale là liri mo ko sale make yombo ko koloke yo ko monana pas mosengo malgré ou expliquer non déjà moto akoyi kozwa kindoki ndenge ni ye ayeba bol to landa kindoki expliquer ko lia wana ndenge nini siko moso za ko botama dès que bo sala couplement mwasi na mobali na temps wana ndoki ba yebi ke bazo sala couple mwasi na ye l'esprit ndoki si ba tindi kiango e kotia partie ni ya crâne e kotia ngata makila wana ko botama musupe ba cloner bango bandoki kaka basali zemi bakotisi pa mwasi na période ya ovulation mais mwana wana bayina bakila na bango kindoki wana de façon ni mwana de l'esprit ndoki vali déjà o wana bazaka mayelo komona za mwana 2 ans mais ne biso soka zo pesa explication kanisa ange
mais ça sorcellerie. Pour ceux qui ont un beau bébé. Oui, parce que il y a évoluer facilement. Et mingi bazaka discipline makasi. On a vendu le gazé, le gars initié, mais sorcier. Et mingi bangona bakumba pasteur lelo. Mingi bangona bangunza pirate, mingi bangona batamfu banganga bamando. Mingi wana ba ser ba intercesseur l'église. Mingi wana ba oyo bazolo bakamanga manzambe lelo parce que lokola zwa kengo na kati ya libungu. Azana connaissance makasi, azana visibilité makasi, azana ba sonorisation, de ba espagnoso ya zanango. Veut dire lo ke zangi ezanini maîtrise sikoyo. Bazaka na vener moko place azali, faut kaka sala mabe. Omoni lo ke zangi, si ba se discipliné, ne ba ke vers le bon. Mais bango discipline wana ezalaka te. Baza ba impoli, veut dire ata nguba na yo. Mais voyez comment ya ye. Première na domaine kindoki nanu lukunya mudeza makasi. Jalousie za makasi na domaine wana amour ezalaka te. Or na domaine nzambe amour, mais na domaine na bango ezali sans amour. Sans pitié, sans pardon, maman yebanaka te, tata yebanaka te. Loko l'esprit wana ndoki eza kati na mutu parce que l'esprit o eza na kati na mutu abota maki nango. La plupart des filles à quartier ont manipulé bango. Si quoi bani ko pese ki ndoki inconscient à partir sexe. Il y a sexe na ye, abano ya ko zoyer comme femme de nuit. Et ça peut inconscient na conscient femme de nuit. Olali omoni mobali azuyo. No yebite ekomi souci. Siko bango bazoli ngaba former yo. Okoma ya bango parce que bazoli tikle ba sekel o ba bengi ndoki po évoluer. Siko lokola yo za inconscient, souci na yo eza wapi. Olobi fona luka basal na nzambe ba bonde la ponanga. Parce que kuna ne bako big sanga molimo esala nini elongwa. Siko musala nzambe tanga yambiye. Il faut ayeba. Aza conscient, tu as conscienté. Ce que c'est inconscient. Ce que tu as maman mouille na bengi 81 fois, mutu waza na molimo ane longo na mo. Inconscient c'est quoi? Mutu waza na molimo ni. Ya mari de nuit. Inconscient, tu sorcellerie inconscient. Parce que molimo ndoki réaction maman mouille a ko résister te. A ko purifier makila wana, a ko zonga naturel. Non. Oui, mon explication au pesiona baneko balandi faut ba comprendre bien. Olobi na biso muto so azandoki. Ate côté na makila basali délivrance elongwa kate. Mais olobi lisusu soko bengi mama mwelu 81 fois. Wana na sorcellerie inconscient. Parce que ça tarté, il y a capable à purifier sang wana. Parce que ça musala na ye. Maman mouille. Oui. Et ça rôle na ye. Ye mama bana veda linga kama bete na bana na ye. Na bika to kolobela na biso solo maman mouille. Oui, kasi na sorcellerie azali. Nazokende malema kama bete na bana na ye. Papa Mosengo mwana mobali oyo akoyoka ka posa ya mwasi pamba te tozolo bila kindo ki olobili ka femme de nuit yango makasi ozui femme de nuit mari de nuit mais mwana mobali oyo akoyoka ka posa ya mwasi na koloba ndeni na kolala to alali mais abandi ko raisonner pour mona ki film ko boy abandi ko raisonner passer na moko boy netikaka abenda image wana ke mwana mwasi wana bazala esika wana peza sorcellerie inconscient parce que oyo zo bena na makanisi ya yebite iyo ni muto yebe ko sala makanisi dès que sali monde makanisi na pensée ya yo moko mozo projeter ja rayon négatif ndezo produire siko pana yo ngo sala siko yo bloquer moko songolo et ko développer parce que na moment wana ndengo yo zo raisonner ye soki nzamba wele mwana mwasi de parereri yaka bono mona ndoto wala mbali ya vie yo kakona lota kena ndoto eza ba ndoto fabriqué oko raisonner bongo par rapport à quoi na sens normal ya kibomoto et puis na kati ya ko raisonner bongo yo komi mari de nuit na ye siko na ndoka sala kandenge nini tango a raisonner bongo
azongi na kati astral à se déguiser à projeter rayon ya pensée nde ya ye mobimba abandi kozwa yo siko mutu po sila na makambo siko landa bien poto sila mutuna wana na kosengo tuna nga après siko tokende tokena entre développer non siko tango aza kozona butu wana atikeli yo poubelle okomona fille wana o bazozwa na butu wana na site akomaka ndumba parce que sekelo batiki na kati ya sexe na ye akabolela baninga po kosurveiller bango et comme le camp baba na ko surveiller à partir ya sexe ya baso baba na ko surveiller milliers de ne ba tiango na bana materiki bala po ba mvuke milliers materiki bala il faut ba zo ba fille wana ba tia bango ndoke inconscient po ba mema sango ya impurité wana na ba garçon po ba za la surveiller na monde de sorcellerie le ko la joie qui fille wana pendant la nuit ale bango ba komina surveillance na yo à partir fille au bango bazwaki na poubelle batika ki bazo surveiller mi bali boni bakolinga fille na ba ya po ba kabola malchance na mi bali mais ye fille yango azana inconscient ma comme sorcier ko partager impureté ya ba sorcier distributeur ya ba sorcier mais la kata corps na ye siko soka évoluer nda komina conscient que kindumbo nazo sala eza kindumba ya inconscient mais ya conscienté okomona fille wana ba garçon meke ba ya kozwaka yekaka or que kat na ye nde bazwaki pendant la nuit batikaki sushi na bango kuna ya contrôle na ba garçon pe bazolela ye fort or que bango batikaki sekel na bango kuna ya ko surveiller ka bango na ba fille po batala combien de membres de une matière qui bala combien de bandits combien de bango na monde na biso sorcellerie et pena butu na moi pendant la journée ne bango wana ba intercesseur bango wana ba frère l'église bango wana bazo sala boye siko ba ke sala bloc na kati ba paroisse na bango ba yebi bien que oza na kiri sorcellerie que oyebi pour tu évoluer en Afrique noire lobby wana réponse à maman mwele chasse aux sorcières kozala na kanze tika le pe 10 ans nzambe yemoko yebi ngana ko posa delete parce que j'avais esprit ngate na dele makambo wana te bango moko ba yebi jour na bango eza makambo ya bato likolo ba ko raisonner nde ba ko sala ça chasse aux sorcières kozala parce que mundele pour soit pas au azui asala ki chasse aux sorcières ba bomaka bandoki malgré bandoki pe basala ki je ba latsa ki bato ko bazangi ndoki ya bomba mi kindoki inconscience même aucun ambikululu au monde bimi ndoki même mutazana ndoki zanga balatio parce que ça incapable de défendre sorcellerie le ko comme incapable baza capable ba manipuler yo ba monétiser yo ba sala onyo so bango balingi ndo comme nango inconscient parce que ezalo ko ndako locataire ba locataire ba kota kaka ba kota ba bima ba kota ba bima ka mais ko lo pangu yemo ko ndoki yebi ndinga zo manipuler ko lo pangu yemo ndoki yebi ndinga zo manipuler ba jeune na bat nakata mukanda papa Mose na kozonga oui nazo ya pena papa Mose on a vu que sujet oyo lokola bazomtsela l'émission kanda na bina ozonga na okoma déjà que mari de nuit inconscient de oui tu es conscient mari de nuit conscient conscient siko papa Mosengo afato kende wana mutu o wana za inconscient afato kende conscient mutu za inconscient po esila fois ça la nuit inconscient wana nazolo ba bien fongola wana mama mwilo akosunga 81 fois mama mwilo akosala ngolere ni tangu bango bayaka mingi a dégager l'esprit mabe wana mais abenga mama mwilo présenter ya neto ya kaye parce que nini 0 heure po bango ndoki heure bari nyaka voilà sikona minute wana yasala ya kovanda benga mama mwilo 0 heure ezali bango 3 heures zape bango bango be évoluer ka mingi bangonga oya mabondeli pona ba net bande okimba nyese ba yebike 22 heures 0 heures 3 heures voilà 5 heures de ye penza za de abenga mama mwili na pre nani wana hazara China arc-en-ciel siko vanda ki pendant la journée 10 heures 12 heures voilà 15 heures 18 heures siko ko mona ozo manipuler ye tanga linga yalbi o alekani yalbi o yete kolekana babosani ye ne ba purifier bien ne ba kenda ko sokona man kamba kenna boboto nyoso na motem malamu
nde ba se soigner Parce parce que ça donc pour ici là famille personne na mabonde oui na mabondeli à respecter ba mabondeli ya n'importe qui te à respecter bangonga à respecter bangonga et puis acha mama mwilo la puis mama ya bana parce que na Afrique noire mama mwilo azana phase zwaka veut dire wana zoka Maria mama ya Yesu nakoyana ngai papa Mosengo mwana mwasi batie nyokankao moto oyo alingi ye pamba te na baauditeur na baauditrice na biso nyokankao na bakongo balobaka soki oza nango okobota te obanda koliama bazemi donc bazemi ekebanda kolongwaka sikoyo yo moto oyo yebi to olingi mwana mwasi ndenge wana bon oza est-ce que tango bosangisi déjà nzoto ozwi balien ou bien ndenge bon nyoka nkawe eza nyoka mais ezaka nyoka loka nyoka mabomu mais ye azaka na mwa ba maseke muka mike mais azana nyoka libomu azana na problème te bon azana problème te mais nyoka nkawa ezana ngo nyoka loka ba nyoka nyoso mais nyoka nkawa pesa des sortes nyoka nkawa normal we suisa ka libomu ba règle comme suki ndenge nini ya normal ezali ezwaka traitement wana mukoto koma na santé publique ne te expliquer ba maladie nde ba traiter kango mais to sana santé publique voilà wana to kuluka hôpital lobi wana nonka ba entre parenthèses nyoka nkawa ya ba mari de nuit ye pour arrêter ko bota ya mwana mwasi yango sala ke règle muté sala même 3 mois ba monsieur sila kate 3 semaines kate yambo soka bani ko balu ko ale bumu grave tuna mwana mwasa ngolala ka ndenge ni oyoko nalala ka nalota ka mai nalota ka zamba nalota ka mibala putu. C'est ça poubelle. Il y a ba mari de nuit na sorcellerie. Inconscient ou conscient. Symptômes nango pour comprendre. Règle douloureuse. Bas ventre passé. Ko bota ya refa kuta botite. Donc ba miomi moko ya forme mosusu kaka po ba détruire mutu. Soko tuna ye kakolota kandengini namona kama mbali ya butu vine sa ndengini soko tele kaka boye ya kolobane to yo moko ko yebisa ye ekepe exact yango wana passez mon lim
baza 20%. Ba sorcier conscient baza 70%. De na mwana nzambe na bilemba nzambe. Zala mingi confiance na ba ancêtre décideur. Comme batata kimbango ba mama mwelu batata kangani mama mwelu tatera ngenda kesuruka ya lungana rayon o bango batindaka loko recevoir ango ko rate yango te rayon wana nde yango ko sosulisa yo na kati ya mokili ke oyo inconscient oyo conscient o mwana nzambe pe lelo po mwana nzambe na mwana nzambe babala na papa journaliste pona mais désordre mabala bande ki basale désordre soko sana elemba nzambe makasi bambeliri fi moko na esprit sorcellerique aye ko atteindre poiso ayo kaka usaki toko mingi garçon bogar bambeliri un esprit sorcellerique ke zo fi ya bato siko basali na nzambe bazoluka basi akobala bazate omona ngana za nanda kuna za na mwasite mais papa Mosengo donc baluka ba dans l'été ya mokolo mwalelo baluka ba recevoir rayon bakozonde ba être na santi na tangi confiance na bango ne bakomelo mwasi bakolakisa bomba to bayebi ba être wana te bongo bazana na kimia o reconde ozo recommander ba onka kabaye ba bango ngana pesi phase parce ngana suila ki bongo na molimo etiali sa inga bango pe mubateya kanga parce que lelo ngaso na zwaka kuro yo na zwaka ngande ora bango te se mama mwilo mtatangisa kanga mama na ngaza mama mwilo wana lelo na pisima verite mama na ngapo na sala musalo eza mama mwilo amema kanga na nkamba amema kanga na bamboke bele ya mikili mususu za mama mwilo mama musu na yebiete malgré na zanga na kata kimbangiste te me ko mona teke mam okobota mwana pazaka na Brazzaville famille pe yebite. Mais spirituellement maman moula sana bane belé ce que na lobaka bien ke batane yo ba pesa ka grâce ba kumisa ka ye so ba manipuler bango maman moula retira ka sokola kene na manoir général nkamba maman papa omoni l'ignorance sana race noire zanini tango sana planète terre kufina note azo sala ignorant azo ignorer ce ka kufi yemoka che ha na kozonga tena pesa raponde abazonga kate c'est trop tard nazo ba clair omoni makamosi pengenga eleli sakanga ba jour mususu omoni ba degré mususu ça en Afrique noire deux ans kata sombrité désordre spirituel ba sourci ba zonga ba tendre degré église ya ko tembe même na soleil mais ba sourci ba zo vibrer na sanza réaction spirituelle ya classement nature ya l'homme na bazana ngota tapa moko kuna ba bomba bakangango bazubunda na makasi bakota kaka mezana ngo kindokezo nuire nature baza ba impoli ba indiscipliné mal encadré bata désordre c'est très grave tata. C'est très grave. C'est très grave. C'est très grave. Na monde molimo. Et puis mutu aleki na média azo souligner o ayebité atanga ki livre maza spiritualité. Pas même religieux. Or na initiation ya mama mwil tozwa parce que mouvement ba benga unini. Mouvement de libération spirituelle mwilu kiawanga. Nazo apprendre bino parce que les premières directrices ya spiritualité o yezali ye ngana za enseignant nako sala ngote sangi atangisa ama téléspectateur ba ko yango moni to nazwaka makambo ya batu te mena tali saka batu oya batu natanga kangote atangisa kangote osi batu balobi yango o boye côté o yoka ngote to zo moni photo pesa mutu prière boye prière c'est la prière église ici basala to sale église nkamba pona nini et remonter au baza faible et activer toute sa race noire na classe bongo songolo biso toi comme battu devant ba race mususu yango mon église nkamba zali des ali église oye ko longola mutu et comme si et longole mutu na inconscient comme conscient pour bimisa ba faculté
théologie, spiritualité, religion, social, développement. Mais bato ba kuna eloko politique. Kuna ba eloko ezate. Akendaki na kindoki. Siko kenda kindoki okomona te. Siko 10% ya bana nzambe ni mutu bamonaka. Babanga kasikoyo. Le seul mutu a déplacé kana forme ngana yebil na RDCL. Eza tetekanga. Ngawe wane za makella wonze na benga ngoza ka mbunda kati bazo beta na coin. Mais yebanité na nature nyonso. Les promesses zango tuzaba farceur mingi batu balingi lukuta ya monana. Mengana zolo ba bien ngai nazalaki na ngakuna te mena mona mama mwilu. Siki na pese mission na ye okoloba boye boye mona ngape siki na vandi kaka ndeto za boye omona na baneko koma alobi yoko chat kotanga ndeko kotambala mona mutu siki tanta tanga ya ekota kina mutu ebonge lekela kindi na mutu evandi vena za posate initié oye la ngalo lengo yo yebeli parce que saliri ngoko pesa nga noir bosenga soleil a sauvé bana nzambo bazana ikindoki inconscient mari mais kindoki inconscient parce que peut-être kuna ba ranger peut-être mutiye moko azokoka okende vers soleil était mais soleil ya vers bana nzambo oui ça peut bongo parce que na tata na ba Saint-Esprit oyo bazali lo ba ancêtre décideur ya Afrique noire kuna bazana posa lo sambo note papa mais bango mutu bango moko bayaka pa mutu to bango bayi c'est que bango bandoki na que to kolobela ka bana donc bango bazela kaka na désordre bako yako sunga yo ndenge ni aussi londe yo zofinga ka mais ça bana musupe bazo reconnaître lumière wana mais lumière na bazo comprendre déjà bana nini bango bapoti na ibite bite bako kumisa mama nena bite bite bo mwana nzamba okumisa na nzambe bo mwana satana okumisa na satana siko mutu amipesa na musala nzamba se sacrifier bami nzamba za nzamba mawatsi siko bana ya nzambe oyo ayebi na ye makambo wana te consciemment aza inconscient mais ya tambulaka na limemia na musala ya nzambe mais azo souffrir na inconscience wana azo souffrir pe na conscience wana na bako ko bikisa ite bako bikisa ye parce que ban set de décider ba yebi peke na ba mériter ba yebi ke oui asa inconscient ne bazo travailler sérieux faut ba bikisa ye siko ba pesi be théorique ba l'air nyo sa prière yoko la te sala kango bongo yoki po météorité siko meteori niyo papa mosengo ya yebi akopakisa wana po papa mosengo yepe kuna na lobitike ngamu na pesaka ngabe papa mosengo na fuka maka ndenge yo fuka maka ngabe yebisinga na enseigner de papa mosengo azana rien à voir akopakisa yo possible sala organisme wana niyo société ça déjà de yo longwa kende vers kuna siko comprendre te parce que yasa na temps côté ya te na forme wana ndeba lobi enseigner yo lobaka kuna tindaka bango siko oyebi nzela ngote kena centre kay kena ba paroisse ba kosolo kimbangi oke kuna bakomona yo siko le problème za nini yo kanise ko ke kuna ya ko zo so ko salo ndenge ni ndenga yambi wana moni yo ya lobi na moni ye bobongisaka soki ko sala 3 mois ce que 3 9 mois yo zana ko ndima na yo e ko sila mais yo tango kemba la moko ba moni yo bazo réparer oyebite et salaka combien de mois na nzoto no 9 ans 30 ans yo lingane ko kende ko zonge sili siko muta ko benga mama mwelo 70 81 fois 81 concentré mona lo bosana mama mwelo na suka 81 fois lobi ngana mi pesi pana yo bunda place na ngaponga na zeka papa lala no yaza na posa ko to lo bisi makambo 70 no nani donc 81 fois zaka ya ko benga ye kaka o recevoir na reyo na yo apro lobi ka yesili lala na yo zala fier nango miracle nzamba ko monango 3 fois te baza ba mériter na makambo nzambe baza ba ancêtre décideur en nature Afrique baza ba simple personne te to komina suka oui teza na suka te nakata te o kata te to kekasi mama mwil suka plus grave au lieu de landa méthode normale
tozola na méthode anormale azana kata kimbangisi ya tata Diangende ya tata Nzambe ya tata Kimbangu nani batu mais ake mekali susu tata Kiangani azo collaborer na monde ya sorcellerie na ye atika libanda mayena ngombe la kata Kimbanguisme azo banga nete parce que ya comprendre na pété wana ndo ki conscient wana se retrouve la conscient conscience koyo mayena kata église Kimbangu sorcellerie abande ko meka tata Kimbangu est-ce que ça Kimbangu ezalo kuta siko suka megita olia mona tata Kiangani siko moni mutali puta libosa bi tika mama eza penda ye oyo kaina cité nkamba likamboze ye kaka lobaki ke kuneza ezloko esalaka te lokola ke meka esimbi te na nkamba kosala aventure te bazene lokwe soko yoki alobi ke na nkamba zero nana meki te soka ke meka tango ya change version nayoka o bon nzamba yebi munga sala ke parce que meka ebi ke chef coutumier moi meka papa simo manki ngata même bataki mbangisi bango moko ba meka kai oui bazali ba pele kutu Verene azo yemba ana zokosa. Ameki mbe yemo galobe. Na bone so tanga komo. Na ona yebi bango na ko tanga même message 70. Te na boy. Na banda ko ba yebi. Te wana ngati. Ngana otuna te. Ndazo to zapana komo na bango tembe koma message ba bongo. Ngape na ndi bana ngate batanga. Yo lo baka. Tata Kimbangu. Oui. Baki ko meka. Baki meka. Nous sommes sorciers. Papa. Me batini yo so ganga li banga wana. Oko mone na maboko na molimo so za mutemolimo. Nakati buka ba fongola bo yakanga. Siko zela natuni nanu papa. Makamba ba fongolo papa mose. Oui, te zabe mission mobima pona makamba ba fongolo. Na zo ba bien. Makamba ba fongolo jo musuzo ko memisa ngai ngam. Na lobi Na ko o memisa. Siko mutu azana buke ba fongola. Même na famille chef de famille azalaka. Mais famille à l'homme noir ba lobi chef de famille kangani. Siko nga neve. Ya tete kangani. Nazana respecter, nazana impolitesse. Siko siko akufema kama famille na yoko ngopana. Epana yete. Siko nana ko yekusanga yete siko na finga keno ko soma kama famille mukolo nini parce que même bundo ko sala famille mususu te kaka siko lekiri kuna te siko yoki biso zaba esprit mais siko yoki na respecter kankamba na mona onde batu ba mona lakate c'est que c'est grave bangono ba baba grind se bazaba yebaka c'est que grave Eke soko miki. E place baza ku soko miki mbangisi bako comme so pasteur. Nazana posa tena comme pasteur ngal o ba bungi bana nana kolanda bango. Nga musala nanga o ba comprendre te li banda na bana ko zwana bana ko coach ngana zaka enseignant. De yo soko bimi la classe ki enseignant. C'est que diplôme na yo nani zonga na ndako na biso eza église ki mbangiste kende prier yo ndekende comme pasteur. Jeka poazwa ngana nu. Je poazwa ngai. Bane ko balandi bino mo bezo comprendre que non sorcellerie papa mosengo abi mission ezali azwa biso batu tozali banda biso tozali banda na kotsa akotsa papa mosengo tolobela sorcellerie conscient mais conscient fallait to ke na biso na thème susu mais na betelo mo eza surprise. Auditeur moko boye a commenté une émission à lobby. Est-ce que Batunios ba sala ba sa même fum kimba mais bazo sala molimo est-ce que bazaka ba fumba kita na nina tanga kombo mena otanga kombo te na ete soki prend peu sanga nzela na tanga kombo ya moto a posé question wana na tangi kombo te mwana mosali ya Nzambe moko na émission elekaki alandaki biso. Est-ce que moto nyonso azos coutume nyonso ezaki ndoki po kuna tolobela ki bankita banini lelo ba mangombe salami bazosala baza bamfumba bankita na udawo sulu lokwa tozolobela ki ndoki ya ona zongisi makabo bon na uti ko sulunye omoni nga mutano manga ngunza na kati ya planète Terre zate bon nga na yebite mais maman mwilu tanga yaka pana nga yebisa nga mungunza nga na lobi yango te il faut église ki mbangiste tester spirituel et ya ko tester nde balobi ya solo papa mosengo ngunza bolaninga parce que ba oin de Dieu o ba kuruna ka bangunza nde reyo na ngweza la kawana
bola nanga malamu papa mosengo alobi teke milimo nyonso osambela tata Kimbangu na Bakongo baza bangita mek 90% ezali bangita Pas moi, on s'est pas fixé caméra. woyoki papa Tango, le balikambo. 90% eza bangita c'est pour ça que même Bakongo azoko akozwa identité spirituelle na yete farce visual okuta boya lokuta pays ezotambola te mais yoka bango baprophétie ya lokuta eloko ekangi pays ezoyebana te lelo tata da ngenda napesa exemple akendaki na bayaka kala aloba bitumba ya Rwanda ezaki kan banani bayebaki ke periode wana biso leto ozana désordre na Rwanda maloba nini eza nango guerre minduki te ekozala nango masolo na mesa sorcellerie ozomona yango wana esali lelo barwande bazala bongo na biso tozala boye tobundanaka rasi moko babundaka likolo feteni ya mabele moko songolo de sorcellerie eza auteur oyo détruire race ime ya race noire me baeglise bango bazolobela me kote na baeglise yango telango malamu telango na molimo ya solo okomona ke parti sorcellerie parti bukoko moko pirati parti et puis ba sorcier balingi bukoko parce que kuna ba pratique na bango ezalaka l'église Kimbangu so kende pratique ni komona kuna Tu vas biso ka to respecter bukoko. principe tata Kimbangu alobi na mukanda mfinangani respecter principe marteau ya bansete principe za nini mwasi ya mutu ya mutu oyi ba principe tata Kimbangu alobeli alobi te respecter bukoko koko azako finangana za lokola ye alobeli bongo alobi zala na mwasi moko ndenge bakoko na biso po bazala malamu ekopesa pe sur ménage wana te ina bata église na nkangu na zala kinango apesi bango condition mwasi moko de dia eko loba zola nkwa yako de zola mpangi yako nzola katumini yango moni bolingo mibeko misala tolingana de principe wana eza base na race noire bolingo na kati ya religion est-ce que bango bazolingana voir même ceux qui bazaki na bolingo bakabole église Kimbangu ya sala basusha mikemi kili banda pona bolingo ezate ceux qui chef de famille dazo diriger zaye biso ba lié to na famille mobimba toko kende ceux qui to lingé comme ba congrégation église Kimbangu c'est mère congrégation ACK ya Papa Menga congrégation BDK congrégation nanime bangoni sur les représentants de Galé 1 ndenge église catholique à sala on écoute congrégation il y a Saint Joseph congrégation il y a Sainte Marie congrégation père diocèse père jésuite et ça va plusieurs parties à église mais lié na quatre église moko catholique de Rome azo diriger bango margiza trois sortes catholiques siko bango balingi nini tokotika sombrité na race noire ezala nako éduquer mission mobimba kaka yena ngai soka za capable yena poto to koluka place to sala ngona ikeye comment bazo évoluer lelo politique c'est na désordre bangunza ba Congo prophétie na ba pesa kana politique bazo ko embellir ba politicien ko ba master na bango mais bango ba soutenir bango na bundokyo bango le bazo wa nuire race noire c'est ba ken église kimbangiste ba kepo ba luka ba membre mais le kimbangisme ba politicien bazo pratiquer ngote bazo banga po oyo bango ba pesa ka bango kuna bazo waka ngote sikoyo dès kazo banga politicien zo banga na nkambe moi fi mami watana ngamba za na chambre zo ngita musekeyi soka kimi ate obengi si politicien na nkamba ko kenete soka ko ngolo bane ndikuti bien bare papa gangani bare so kikuna sokoli mobimba ndiye ngo banga na nkamba or ko lieba zwa bazala lié entre politique na le kimbangisme total dossier RDC total dossier Brazzaville Angola Afrique centrale na kanisi esengo ko yana mboka na biso mais bango so ba pesio mwa jipo bana ko tambola nango yo zangunza pirate ya ngunza parce na bakongo tilo na recevoir ngunza mususute na lobaka parte ta Kimbangu ngunza na moniete ngunza makande zaki yontsika ke batu tata ngenda mtabimisa ye tout muta ko sala miracle de Dieu so ki tata ngenda te lelo so
depuis pas moi c'est papa qui ngani ngati mna ko flatter c'est maman mwilo donc ngana ko qualité vers bango ne ko tinda rayon na bango ne rayon na bango yango zo salela et puis muta ko tele misanga na nkamba parce que le plek neige wana zo apprendre bino na ko tele na nkamba ba tele misinga ba présenter ngai parce que naza naturel naza vierge na esprit minga moko na biso bala bana tuna biso ngeke moninga ya prêtre ngani ngai ngapa de kuna za degré wana tango lo babongo ndeni ngana za école nazo tanga ba former enseignant D6 professeur ya Sorba boni wa sala maîtrise oyo ba professeur ba tangi sebiso no yoga ka cours na lo bage ngako to professeur wana nga batata to saka pe impoli to saka impolite na nako to saka na respect ozano wana te yoka kandimu to sa wana siko muninga waza wana ah pena nazo succès émission oui o succès de pesa kakanda para na kuna na mona kabangote papa Mosengo obandeo lobana yo pamba teto solo likambu ya bondoki bondoki nde omoni to tuni mo mutuna wana ya auditeur na biso wana tuna soki bokoko nyonso eza bondoki nde ngo expliquer wana nde omoni alobi a nde nazo kata émission papa Mosengo na ina sisa pene émission ya lelo kasi mutuna asuka yango banose koya pap na RDC précisément na RDC parce que en Afrique mais précisément na RDC à la veille il y a les DJE na tuna ko mutuna o avant que tous les DJE mais à la veille les DJE pap a comme malade non makolo ezo simbate mais lelo nde tozo solo ano boye papa o séjourné na Canada et lobby lundi a passé le premier discours na a commis malade mais a ken na Italie même na Italie ce qui na Canada pardon Asani en bonne santé a présenté peu discours kasi batu ba mona kati balo bali kambeza wana le problème za papa ko yate po kolombo ka na déplacement papa ko yate na Congo po kolombo ka ayeba ka ko déplacer azana déplacement le lolo bazo ranger makambo ya 3 pays spirituellement Congo Kinshasa Congo Brazzaville Congo Angola siko tata ki ngani azana voyage ye alinga ya na mboka na ye ye azate nana ko yambe spirituellement parce que ne bomona soka ye wana c'est l'église qui bangi côté ça l'esprit akokota te me ba mvoile ezalaka wapi kalomoni kweno wongako mvoila tatu alusisila kembela tu kembela qui les a maintenu l'église qui bangi c'est l'Afrique les décideurs à nature. Mais représentant légal l'église qui manque ça une invitation qui a ya Kinshasa ya yamba pap. Landa nano. Il y a un programme na msusu. Wana za physique yo yebi l'esprit est impossible na mboka na yemu. Yo za roi na mboka na bino empereur abimi a déplacer yo que le remplacer na mboka na ye. Parce que président gouverner mais en immaturité. Ay bobeti mbasu. To beti mbasu te. Pour makolo papa. Ezaki na forme balobela ki a fuir l'information normale za bongo te na état spirituel donné pesa magite. Ya umoni akendaki. Parce que empereur azate. Baka solana nan. Même ayene na kisasa vanda tambola papa kenkamba te mesuka suka ninga koma wapi. Turo ninga koma tinkamba. Bidumbo bongisela ke Goma. Bolobi botongi ko tina Goma. Bon lokola eboko Goma ngo ba memaki yango. Gasi Goma ezaki bonga yakite pana. Aya kindi po réponse nanga tout court yeboye ineza ki po pesa kimia aya po pesa kimia na est race noire za gérer l'église qui mbangeste papa azaki na déplacement c'est impossible mo paya esprit aya na mboka na biso po yako sakana labana na ye c'est impossible ye mongo papa fo azala ki te soka azala ki mbela yaki ezana église mon côté kale makambo wana lokuta bazo balibanda oh eza ponga muna lobaki na TV papa kingani c'est du mensonge na monde spirituel nzele pesa makite na monde spirituel ba fantôme te o bazo invoquer ba cimetière o bazo invoquer bukoko na famille o akubombela ba famille na ye mais na monde spirituel ya ba ancêtre décideur nde bango
mutu basalaki programme wana empereur azate po bango ne rayon ya nature akotika koyate atable chaki mbongo banda watine aéroport alingaka yaka kate parce que bansete décider ba mériter pas kotika komona ite. Voilà tabotaki mbongo banda atina aéroport papa alingaki ayate wana maloba ya suka papa Mosengo apesi biso na mutuna obiso totunie ya boye ya papa. Tokomi na suka émission na biso to chité na biso papa Mosengo tokomi na suka mibale misatu oyo mesana kopesa mbote peut-être chité na biso. Ngave malelo nazaka na mbote na mama mwilo place za molimo azo lokumu na ye. Nazaka na mbote na mama onke kiari waza sushi na ye. Mbote bansete mérite batata kimbango bansete dester batata ya lungana batata kisolokele batata ya ngenda batata bampadi na personne humaine za mna pesa mbote na confiance mutote. Tokomi na suka émission na biso bande ko balandi to ebete mokolo mwa lelo émission na bino le plan de Dieu ses œuvres tozalaki bongo na papa Mosengo obionyo boyebi ba obayebi mokolo mwa lelo bozwi de chance bokoka koyeba e tolobelaki bongo sorcellerie inconscient bolandi pe na bolai nyonso tokomi na biso na suka émission na biso topesi merci na moto oyo apesaka biso pema tolobaka moko tolobaka ete aza moto te azali nzambe me lokola alati nzoto nde tolobaka moto nzambe molimo mosantu tata Simon Kimbangu kiangani patron ya toutes les générations merci pambate opesi biso makasi souffle de vie po ete tokoka koloba lisusu toleka lisusu na bitando na biso po ete tokoka kolobela mokolo mwa lelo topesi mbote na baconseil direct nyonso ya tata mokonzi ya bule baconseillère direct bamama na biso nyonso famille esantu mobimo topesi bino mbote topesi mbote na papa Fatini Lemba mbote yayo yango wana na ngai ndeko naona pesi mbote na papa Philippe mbote papa Philippe Kalambote mbote na famille Mfuta Mobimba mbote na mama Beatrice Lukwikulu mbote na mama Shimita Kembi ya bino yango wana tokomi na suka émission na biso mbote na Clarisse Umba boza tellement belé mama Kadi papa Ige Lutuzolana boza tellement belé to pesi bino mbote to souhaiter bino bonne fête ya le 29 juillet émission na biso komi na suka soki to komi malamu bipai bino bozwami grand merci na équipe technique comme nene ya Jekapro Kimbangu TV na sima ya caméra avec mon Kaiser Pro na réalisation toujours ya Kaiser Pro. Un grand merci na directeur programme na biso. Bienvenue di fois na oya sala ka ba programme ya be émission ki toko boezala kana kati ya Jekapro Kimbangu TV. Liboso ya caméra zaki ya bino ya tango nyonso papiswana. Na lobaki no ko changer na ngame kala mingi te. Botika la malamu. Ciao. Bino bozo kanisa nazo mona te nazo yoka te. Silence na lati. Shati soki mwana alingi asimba moto batikaka ye.